Kimbangu azali nani? Matondo. Yaya na nga Patty la belle, Mfumu Kimbangu azali moko ya ba prophètes ya mabele ya Kongo. Jesus soki Yesu azali moko ya ba prophètes na mabele ya Israël. Yango wana toyaki mpo toyoka bokoko na biso. Mpo na kokota na masolo na biso, tokopesa ye Gabriel mbote mpe tokotuna ye biographie na ye mpo ete toyokaki yango deja, alobaki yango mais na baoyo misusu nanu bayoki yango te. Tokotuna ye ya koyalu, bato mingi bazali kotuna ye ya koyalu na babote ya boye, kobala, kobota ou bien ye ya koyalu azali célibataire. Matondo yaya Patty la belle, esengo mingi na ndenge bosili koya mpe kozwa bilili ete ye akoki baka koyoka ye lisusu na mokolo na lelo. Ya solo tozalaki awa na kati na Bruxelles, toza na kati ya Belgique, donc Bruxelles wapi oyo lelo ezalaki mokolo ya conférence oyo ya koyeba ministre abongisaki. Atelier eleki kitoko mingi. Ndenge osi kotuna motuna soki ya koyeba ke mbisa abala ou bien abota, ya koyeba ke mbisa c'est vrai abala, ya koyeba ke mbisa abota. Donc eh, nabota nabala. Matondo. Bandeko bino nyonso boyoki ye ya Kuyalu alobi ete abala mpe abota. Ye Kuyalu tokoti na motuna na biso ya liboso. Motuna na biso ya liboso ezali ete ba eglise etondi mingi, ba eglise ya ba noir ezali na kati ya Congo. Ba eglise yo mpo ozali koteya kibokoko, yo mpo ozali koteya na lolenge na yo, c'est-à-dire ba eglise ezali ebele ya ba noir oyo baboyi Yesu. Yo mpe oteyaka bokoko oyo oboyi Yesu, toloba kaka. Kasi ezali na ba kimbanguiste oyo bazali koloba ete Simon Kimbangu azali envoye epayi ya Yesu. Yesu moto atindaki Simon Mfumu Kimbangu na lolenge nini? Mpo na kati ya Biblia balobi ete, na kati ya Biblia balobi ete, Yesu alobi ete nakei na kotinda bino Molimo Mosantu, kasi na kati ya kimbanguiste bazali ko considerer Mfumu Kimbangu lokola Molimo Mosantu oyo Yesu apesaki promesse. Sikoyo na ye ya Kuyalu, motuna na biso ezali ete, mpo na yo Yesu azali nani mpe Mfumu Kimbangu azali nani? Matondo. Yaya na nga Patty la belle, Mfumu Kimbangu azali moko ya ba prophètes ya mabele ya Kongo. Jesus soki Yesu azali moko ya ba prophètes na mabele ya Israël. Prophète moko te atindaka prophète mosusu. Ba prophètes bazalaka batindami ya Nzambe. Donc soki Nzambe atindaka Jesus comme prophète na Israël, soki na Egypte, soki wapi na ba mboka na bango, donc lolenge moko Nzambe pe atindaka Mfumu Kimbangu na mabele ya Kongo. Donc ba oyo bakanisaka ke Jesus moto atinda Mfumu Kimbangu mpe Mfumu Kimbangu atindaka Jesus, donc nde kaka balobelelaka yango, eza bongo te, parce que lelo nalingi bayeba ke prophète atindaka jamais prophète. Donc prophète moko te asalaka prophète moko boye. Donc yango wana Kimbangu ayaka na mabele ya Kongo, soki Jesus azalaka donc ayaka na Israël. Matondo. Bandeko, bino moko bomoni ndenge ya Kuyalu ayanoli na mituna oyo totuni. Mituna oyo totuni ezali mituna oyo bino bomitunaka bisika bozali. Yango biso tozosala mosala ya komemela bino mituna mpe ya kopesa bino biyano. Toye na motuna mosusu oyo tomoni bokoko ebele etondi na kati na Congo, bokoko etondi na kati na Congo. Tokozwa exemple ya Vuamu, tokozwa exemple ya Mangongele, tokozwa lisusu exemple ya Eglise de Noir, ekomi ebele na kati ya Congo. Sikoyo, est-ce que un jour bokoko wana ekoki kokoma te binzambi nzambi mpo ete e decevoir peuple congolais na ndenge binzambi nzambi oyo tozomona ndenge ekomi ba eglise oyo ya ba chretien eyebi biso binzambi nzambi? Est ce que bokoko ekoki ko decevoir biso te na futur nango? Matondo mingi. Ya solo ndenge olobi bokoko bato ebele bokoko epanzani. Nakoki ko repondre yango na nakanisa na deux positions. Eloko ya liboso na koloba ke. Mpo na nga, soki bokoko epanzani, ndenge ozoloba ke toza na Bundu ya Kongo, toza na Vuvamu, toza na Bangongele, toza na Papa Nzuzi, toza na Eglise des Noirs, ngai mpo na wana namona yango na eza mabe te. Na lelo, ndenge buzoba ekangami, ndenge peuple akangami na kote ya Israël, donc parce que bamangomba wana nyonso ezomema biso kaka toyeba kibo biso, donc ezomema biso kaka na kibo biso. Donc mpo na ngai, lelo oyo nakoloba ke ata kutu lelo totangi oyo totangi, soki 5, soki eza ata 10, soki eza ata 15, donc mpo na ngai eza problème moko te bamangomba wana nyonso ezala nango na kati ya mito ya bana na Kongo, pamba te oyo bamemela biso eganya biso. Lelo koleka awa église, oleka de Jésus, de Jésus, de Jésus, donc eya partout. Ale, yango wana peuple aza na ya kolala makasi. Soki lelo bamangomba oyo totangi ya Bavuvamu, Babundu ya Kongo, Banzila ya Kongo, Bamangongele, Baéglise des Noirs, banyonso wana, soki ezopanzana yango partout, donc eza problème te, mpo bisika nyonso oyo bana na Kongo bazali bakoka koyoka mateya ya bokoko na biso, pamba te na nyonso bamangomba wana balobelaka nkombo ya bokoko na kati, mpe balobelaka nkombo ya Mvuluzi Kimbangu. Donc eza malamu mingi mpo na ngai epanzana, mpo soki nde bato lelo, population nakoloba eza 90 % ya population ya bana na Congo bakangami na religion oyo ya biso te. Donc soki mangomba wana ezopanzana na ye, kozala bien ke bakende koyekola bokoko, mpo tobanda kogagner mwa moke moke, bato babanda kozonga na kibobiso. Oleki na motuna na biso mosusu ya Bibilia. Ezali na mibeko na yango. Mibeko ya Bibilia oyo toyebi ezali koboma te, kosala mabe. Likomamema oyo ya Bibilia ezali na yango. Sikoyo, epai na biso bokoko oyo yo ozali komemela biso, mibeko na yango ezali nini tobima na mabe? Po Bibilia elobi koboma te, koyiba te. Sikoyo, epa bokoko ezali nini? Déjà ya liboso, bakoko na biso bayebaka eloko babengi koboma moto te. Bakoko na biso bayebaka eloko babengi bolingo. Yo mo moto oyo olobi na nga ke Biblia eyeli biso ke koboma te, mais bango nini bayelaka biso makambo ya koboma na mabele na biso? Bato bayaka na Bible na mabele na biso, bango mpe bayaka na koboma, parce que kokotisa Bible wana, bakotisa yango facile te. Ezalaka bazopesa Bible, bazoboma mbala moko. Donc mpona kolakisa ke Fumu Kimbangu alobaka na biso ke tocroire na eloko wana te, donc tocontinuer kotanga yango mpo tokangela moyibi na eloko ye amemela biso. Bokoko na biso ebomaka te, bokoko na biso ebomaka moto moko te. Donc mais Bible oyo yo olobi ke balobi koboma te, mais na kati nde esika toomona ke bango mo babandaki koboma. Mpo soki totali, balobi boke ebomelanga bana nyonso ya mibali, bo bana nyonso ya mibali boboma bango nyonso, pamba te bandaki koluka soki mwana moko abotamaki ya mobali, aletindaki ke baboma. Donc na kati ya Bible, soki ozotanga, eyali na biloko ebele oyo kote mosusu balobi boye, kote mosusu bazongisi yango na ndenge moko ya mabe. Donc bango nde bayebi koboma, mpe bango bakoma koboma, mais biso na bokoko na biso eza na koboma te. Selon ye ya Kuyalu, Bibilia nde elobi koboma, koyiba, kasi bokoko na biso nde epesi likomandima wana oyo ezali na Bibilia: koyiba te, koboma te, kosala moninga na mabe te. Bapesi yango, mais basalelaka yango te, pamba te bakoko na biso babanda kotonga bandako ezanga porte. Donc bayebaka eloko babengi moyibi te, bayebaka mpe eloko oyo babengi prison, parce que babandi kotia même pas moto na boloko. Donc bamindele bayeli biso prison, mpe bayeli biso baporte tokanga na ndako, mpo bayeli biso kimoyibi. Donc Bible wana yango teya na babiloko ebele ebele ya mabe na kati ya mabele na biso. Yango eloko nde oyo lelo biso bato na bokoko tozali kotelemela ke eza eloko moko ebongi na biso te, fo ezonga esika euta. Ya Biyolo, na kotala yo boye, na komona yo vraiment ozali na côté moko oyo bato mingi. Nasalaki débat moko boye na motu moko boye na Facebook. Abi na ngai ete atunaka yo motuna na kati na radio, kasi motuna no yambolaka ye te, po ete alobi na bokoko balataka boye te. Nde ya lotelemi, Balataka boye te na bokoko. Tozozongela matiti na biso, bokoko na biso bato matiti. Mokoyo kozongela matiti wana yango mokolo bango bakolanda bokoko oyo ya azali koteya. Okoyanola nini po ndeko bazali na makanisi wana? Ingeta ya so wana, bokoko na biso nde bato bakaniselaka bakoko na biso balataka matiti. Ya liboso na ya koyeba kendisa nde bato bayebi ya koyeba kendisa ateyaka. Lelo na kanisa na oteya te, parce que eza nde baotunanga bamituna, pamba te nde touti oloba ke touti na oyo babengi milulu na biso, tosalaki conférence, donc euti oleka. Na kanisa nakoki kolata boye te ntango naza liboso ya bato mpo nateya bato. Fo olata babilamba moko ezali ke ekoki kodéranger moto te oyo aza liboso na yo na moment wana oyo nazoteya. Donc Bakoko na biso batambolaka motaka te. Bakoko na biso bayebaka eloko babengi kolata. Soki toye tolobaki ke tosala conference awa na kati ya Belgique, pamba te soki toke na ba musees na bango nde esika tokekuta ba bilamba liboso bakutaka roi Nzinga Kuvu alataka. Bakutaka bakoko na biso na ba bilamba. Batia biso na mutu ke bakoko na biso banda kolata kaka makasa, bakoko na biso banda kolia soki ndenge nini ndenge nini mais mondele tango ayaka akutaka biso na système social ezalaki makasi na mabele na biso. Donc ye akoyeba ke mbisi alataka boye nde tolobaka mosuni na nga eza kati na nga te. Tango tokufaka tolobaka na bokoko tolobaka tango nakufi mosuni na nga ekufi mais molimo na nga ekufa te. Donc mosuni elati bilamba mais molimo na nga eza mosusu. Pamba te soki nabi nakota na molimo eza makambo mosusu. Tango naza na mosuni naza pe na makambo mosusu. Soki nalati nalataka boye mosusu ezali pe po nateya pe oyo azali kolinga koya na bokoko azali kobanga. Nakutani na bato mosusu tango mafuta na nga surtout na ba moyi tango tolataka ba maputa na nga nalingaka kolata maputa mingi. Mokolo mosusu nakutani na moto tosololi ne parce que a reconnaitaki nga mbala moko pona makambo maputa ndenge nakangaka na mutu. Mais naye kokutana ne jour mosusu amoni nga naleki aleki tolekani kaka boye neti nayebi ye te bango nayebisi ye nga bien boni abi na nga oh yo nani bango nayebisi ye nga maman abi na nga oh neti namona yo nga abi omona nga wapi maman alobi naomona neti mwasi moko mais eza yo te nga abi te loba na alobi te ya koya nga abi nga alobi oh ndenge olati boye obimi jeune fille en plus obimi lokola yo te. Donc pamba te amesana komona nga na maputa amonela nga ndenge mosusu peut etre na respect mosusu mais tango nalati ba bilamba boye nalati amoni lokola neti ke abi oh nga nakanisaka na bokoko balataka maputa puis balataka ba nzamba na ba soutane soki totali bien soutane eza eloko ya ba arabe eza ya ba biloko ya ba ba oyo bayelaka biso pamba te soki babi bolanda bible donc kolanda pe ndenge bango babandaki kolatela Jesus na kati ya bible azolata soutane moko ya molayi azolata ba biloko ya ndenge na ndenge mais biso ba koko na biso bandaki kolata bilamba nde nauti koloba pe na ba tango ya ba ceremonie na bango nde okomona soki baza na makambo oyo etali ke makambo ya mikonzi ya mboka bakoya komona mikonzi ya mboka bakolata ba biloko ya minene minene bakotia ba biloko ya ndenge na ndenge na nzoto oyo ezolakisa coutume ou bien culture na biso. Donc bilamba tolataka pona kobomba nzoto. Bilamba ezali kati ya moto te mais eza libanda ya moto. Bokoko eza ki salite te. Bokoko na biso ezali lata lolenge oyo olingi olata. Nalataka boye pona kotalisa moto ke soki oye na bokoko eza te ke oye kokoma lokola ba bando na yo ou bien okoma salite ou bien okoma boye. Bokoko na biso ezali propriete mais molimo ezali kati. Eza oyo ozo mona boye te. Soki na mikotisi na kati ya molimo nakozala boye te mais tango naza boye pona kolakisa pe batu ke na bokoko okokata no mumbafu ndenge olingi eza nango eloko moko te ya grave. Ok Yolo tokomi na suka tozali kokende na suka ya emission na biso pona kosukisa assurance nini oyo ozali kopesa na baye nionso oyo bazali kolongwa epai ya binzambi nzambi ba oyo bazali koya epai ya bokoko na ba oyo ba Basambelaka te baya epai ya bokoko assurance nini ozali kopesa bango? Po tomoni na bibilia bapesa ba assurance bibilia elobi ete soki ondimi ngai ozwi bomoi na seko soki oboyi kondima ngai ndima ngai ata na oyo nazali kosala mpo na yo sikoyo epa bokoko assurance nini ozali kopesa na bato oyo bakoya? Patie la belle tika osekisa nga. Balobi na kati ya bible ndenge owuti oloba soki ondimi ngo ozui bomoi ya seko eza assurance ya ya la vie assurance ya donc ya makambo nionso mais na kati soki totali bien na mboka na biso cimetière etondi eza ba chretiens bato oyo basimbaka bible bato oyo ba croyaka na ngo bato oyo balalaka na ngo donc yango wana batondi kuna na hopital eza ya kotonda bato nionso na ba bible na bango na mito ya mbeto na poto mabala ezo kokufa mais baza ba chretiens na bible na maboko donc ezalakisi ezo marche te ya rien ne marche. Donc ezo marche te bible ezo simba te. Silence ya bokoko eza nini? Silence ya bokoko eza silence moko total. Na bokoko na biso eza na ba silence ebele yango towutaki kolobela lelo na milulu ezalaki na conference na biso tolobeli yango. Na bokoko na biso moto oyo aleki yo na mayele akosala yo mabe te pamba te yo pe okoyeba eloko nini oyo yo okoki ko takele ye. Donc eza kibokoko na biso, kibobiso, kibobiso ezalaki yango wana nde tomonaka toloba tomonaka ba indiens, ba arabes, ba chinois, ba japonais, ba na oyo bato oyo nionso ba respectaka culture na bango. Okomona basalelaka ba biloko na bango ba koko na bango babandaki kosalela. Omona okota omona mwa ekeko moko azopesaka yo mbote boye, bazotia ye batie ye cigarette na liboko, asimbi bapelisi ye soki bougie to eloko nini. Eza kibo bango, yango wana bango bazomona yango protection na bango. Donc ndenge moko pe lolenge moko pe biso na bokoko na biso eza na ba protection na biso eloko nini okoki kosalela Pona ete oyeba ke tango moto moko azolinga a avancer nga, ngai dejà nakokambike pamba te nayebi eloko oyo babengi ke komilengela. Donc na bokoko na biso ba biloko wana nionso ezali. Kuna esika ozali assurance eza te ndeko. Tango mosusu ozokanisa ke lelo navandi pona naza bien vraiment Jesus andimelaka nga asalelaka nga, yango ozomona neti ke aza pena donc soki ndenge nini. Mais lobi tango pasi ekoyela yo esika oya koyeba ke ya solo Jesus azalaka te, Ya solo okoki koyebela yango tango mosusu okufaki ozoyeba te dejà oza ya kokufa pona kolakisa ke esika ozomona assurance soki ezalaki pena ke bible ou bien kozala chretien eza assurance ba ndeko nde cimetière na biso etondi te nde ba chinois baya kosalela biso morgue te baza ba congolais te baza ba chinois besalela biso bopital besalela biso ba morgue na bango oyo mikolo nionso bana na congo baolela pasi mais bato baolela pasi baza nani ba chretien bazolelaka bazokufa mikolo nionso na na morgue wana ya ba chinois mais ba chinois na mboka na bango jamais okotambola omona esika moko balakisa yo ke awa ebembe ezali mais pona nini ba respectaka oyo ya bango kibokoko na bango culture na bango kibo bango mais biso tobwaka ya biso kibo biso tobwaki yango tokomi ko respecter oyo ya batu misusu yango wana tomoni maladi ezosila te ba cimetière ezotonda morgue mutu na mutu aya kosalela biso morgue pona nini ba nzoto na biso ekoma bibembe mais tosimbi ba bible mais Tosimbi tolobi toza ba chretien tozo kufa tolinga ko comprendre te donc assurance eza na kibokoko na biso tango totiki ya bato toye epai na biso nde esika tomona ke toza assure okoyeba eloko nini okoki kosala na oyo okoki kosala te yango wana assurance. Bandeko bino moko bolandi ye Kuyalu na ndenge asili koyanola na motuna oyo tosili kotuna ye. Ya Kuyalu liloba ya suka ya koloba po tosilisi dejà emission. Loba suka ba mbote epai ya batu oyo okoki. En tout cas matondo mingi Patty la belle na masolo na yo ya sika vraiment en tout cas nasepeli mingi na boyeyi na bino boyaki na kati na conference oyo pona kozua bilili oyo nionso makambo nionso esili koleka awa nga nakumisi bino natondi bino nakumisi mobali na ngai tango nionso azangaka te pona kosunga ngai vraiment siro mafuta mambweni matondo mingi mbuta Poa nini te mbuta na nga Goliath black mombele vrai combattant na ndenge ya moke te mbuta ba losako ba yenge ba matondo na nionso oyo ozali kosala ya solo ba ndeko soki bolingi botala ye akoyeba kembisa na ba site oyo babengi à nous les combattants donc bokota Goliath black mombele toyaki pona conference oyo esili koleka awa na kati ya Bruxelles tokotuna bango ba impression na bango ezali nini ndeko Goliath. Impression na yo ezali nini mpo na conference ya mokolo na lelo? Vraiment nasepeli makasi komona maman oyo azali exemplaire koleka ba maman nionso puisque nga nabotama na ndeko ya basi 6 kasi mayele oyo maman Kuyalu Bakembi aza nango eza pour la première fois namona yango soki ba peuple congolais nionso ba maman nionso bakokoma lokola ye Congo na biso ekobonga donc eloko moko elongolisi nga banda Hollande na Rotterdam ti awa na Bruxelles pona kotala maman po makambo oyo alobaka E changer nga mingi. Na longwe na ba binzambi nzambi, na komi sikoyo na nzambe na biso. Faut tozongela ba ba nzambe ya ba koko na biso. A partir na ye sikoyo, ngai lelo oyo vraiment na komi na esengo, na komi vraiment na senti vraiment très bien. Koyokaka ye eza vraiment eya neti naza kozua sante susu. Naza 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 vraiment rempli vraiment neti na nde ba bengaka na milimo ya ba koko. Ozo mona? Nao sentir pe proteger. Omoni? Sans ba koko na biso jamais tokozua protection. Donc maman na biso aza ko representer ba maman vraiment azali première maman yango naosenga maman mosusu pai bozali bo rejoindre ye bozala bolanda ye ba nzela oyo aye nde eza malamu parce que tokosami mingi na ba evangeliste tokosami na ba chantre oyo babengaka ba sœur oyo bayemba ba nzembo ya Yesu Christo kutu nabona ntanga makambo oyo tosalanga na bango na kati ya Rotterdam po eza soni eza soni soki bando tanga bakombo ba chantre kala te eloko Londres okutana na sœur na kotanga bakombo ya bino ba sœur oyo boyemba ba nzembo ya Nzambe makambo tosalanga na bino Bobosani? Bomema ngai na nzela mabe, sikoyo nzela malamu yango yaya na ngai Kuyalo amemi ngai, donc nazo senga ba ndeko nionso to rejoindre ye, toyokaka ye tango nionso, soki toyoki ye yango tozwa nde nzela ya malamu ya bomoi. Omoni ba sœurs nionso bayembaka wana baza bato ya lokuta, ba frères oyo bayembaka bato ya lokuta, nzela ya malamu yango yango etindaki ngai nalongwa kuna nakata mosala naya mbangu nakutana na yaya Kuyalo, nakoki kozanga yango jamais. Omoni oyo kule vraiment naza mwa koloba yango wana. Nayebi te soki ye moko aza na likambo ya kobakisa. Ya Kuyalu, Impression na yo ezali nini mpo na mokolo na lelo, na ndenge okutani na bandeko awa na kati na Bruxelles? Matondo mingi. Vraiment naza na esengo mingi ya koyoka surtout makambo oyo combattant na biso Black Mobele Goliath auti oloba na oyo ye amonaka mpo na ngai, ndenge ye a sentaka mpo na ngai. Vraiment ya solo nazali ko porter ebele na vie na ye. Eza esengo mingi koyoka moto oyo azali koloba na yo bongo, komona ke ozo koteya mais mateya na yo ezo ozo bimisa pamba te mais ezo kota bato mpe bato ezo changer bato na kati. Vraiment nasepeli mingi koyoka wana, epesaka courage mpe epesaka makasi na mosala ozo sala mpo tolemba te. Vraiment nasepeli mingi ba ndeko ndenge awuti oloba awa ba maman oyo boza ebele ye akoyeba ke misa naza nga moko te toza ba maman ebele soki tobanda obenganaka po tosimbana mboka na biso eza na musala ebele ya kosala mosapi moko esukolaka elongi te tozala ebele po tosala musala yango elongo ekozala kitoko mingi botika na bino kofinga bolanda ya solo bokoko na biso bokoko na biso eza kindoki te eza kibo biso nde yango tokoki kolanda vraiment yango nga nazalaki nango po nabakisa na ba oyo mingi botikali bokoka koyeba ingeta. Yango ba ndeko masolo ba ndeko bayaki na yango impression na bango bosili kolanda ndeko Goliath soki oza na likambo ya suka koloba. Napesaka mbote mingi na ndeko na ngai Marie Laure Mwaka na Canada. Tozo zelo na Hollande oya lokola oprometaki biso koya na novembre prochain tokoya ngo bien. Nasi mokolo yango pe mama na biso ya Kuyalo pe tokobengisa a partir ya Londres aya pona lingalaphonie. Nakosepela ma bino mibale bozala ensemble. Ozo comprendre parce que bokolakisa biso nzela eh, ma Marie Laure moko azolakisa biso nzela moko lelo ba maman mingi bayebaki te makambo grace na ye batu ba bayebi mingi botika kofinga ye ozo comprendre ya pe ndenge oti kofinga ya ya kuyalu ntango nyonso parce que bazali basi mibale oyo nga nayebi bazolakisa bato nzela donc nakosenga no ndeko na nga Marie Laure Mwaka soki likambo nalobi donc yebaki na novembre wana tokobengisa pe ya kuyalu bozala bino mibale boko anime Rotterdam mokolo wana ezala soirée moko ya monene oyo ezalaki bato bakoya ebele donc vraiment ba courage ya trop pona ya ya kuyalu na tokutani j'espère ezala première pe dernière fois te ngai moko nakoya Londres kuna kuna pe susu tokosolola susu mingi vraiment esengo mingi bana ya Rotterdam bazozela yo tokobongisa biso bana Mvuluzi po toyambo na honneur nyonso kuna conférence opesi awa opesa yango mpe kuna na Hollande tobenga ba mama ba mama ba changer puisque changement mpona kolibere Congo esenga bobele bokoko. Sans bokoko tokoki ko liberer mboka wana te po tosali tosali ba demarches nionso tozo koka te bomi toyamba ba maman na biso oyo bazali inspire na bokoko na molimo ya papa Simon Kimbangu na molimo ba koko oyo ekotela ye donc ekota pe maman mosusu na kosenga na bino ba ndeko bo rejoindre ye boza na telephone na ye telephone ye aza na ngo awa te ye moko aza na ngo donc bobengaka ye regulièrement po alakisa bino nzela ya malamu ya bomoi vraiment ya solo solo ke ba eglise bolekisa ba tango ya pamba ozo comprendre Kala te nakotanga ba kombo ya bato oyo tout tosala bango mabe, ba chantres oyo bobenga ba chantres, ba pasteurs. Kala te nakokende na Londres nakotanga ba na liste. O comprendre? Donc vraiment na na mingi ya koloba nabanzi mpo na lelo nasuki awa. Nazali kopesa à nous les combattants vraiment mbote mingi. Wana ezali site moko oyo tokolandaka mpe na site ya mama na biso susu Patty Labelle tobosana yango te et puis to na site na biso susu ya www Congo ya sika Point net. Donc ba site toyebi yango wana na ba site mosusu na kotanga kombo te wana eza na ndenge ya CCC bo comprendre. Vraiment je vous remercie butu malamu pona ba ndeko nionso. Ingeta. Ingeta na bino ba ndeko bana mvuluzi biso bana mvuluzi fumu kimbangu tolalaka te tango ba bengisi biso.